Tout s'abonner massivement. Awa, vous pouvez filmer à solo, peut-être à solo, émission à solo, peut-être à solo. Awa. Vous s'abonner massivement à Ideal News TV. Oh, il y a des bases et pas il me fallon la douceur. Donc base, quand on habite là peut-être base beaucoup ça va différentes infos il y a ma communion c'est ce que diffère bisognos. Au meeting ce matin, au conseil à Théolembi. Ah, bon c'est le mango le pondier, baki le sotobo, papa c'est mango lisakanya, lisamba likinya. Tout s'abonner massivement pour être belé bakota. Tikala otala ba news qui toko c'est diffère PCP service qui toko. Ba télé peut-être tout beaucoup ça va former tout une catégorie news. Ah. Vraiment na ben fo monsieur za o ya minene batami kakawa. Bo s'abonner massivement à Ideal News TV. Zambia pambola bisognos c'est pas là. Fallon la bisser. Salut le suivi de la votre homme de servante Fallon Manzanza, la douceur de la presse internationale. Mes chers internautes, je ne suis pas seule sur mon plateau. Tous en invité Nabiso Yamakas vraiment, vraiment Tozela Peto Lukara vraiment. Avant de te présenter l'émission, jamais nos émissions sont plus ou moins saluées. Yodil Kassoulé, la grande dame Nakata Lyon. Je ne peux pas aussi commencer mon émission sans plus ou moins saluer l'Inès Louva, le grand couturier Nakata Bundes. Bundes Mekanga, mais pas l'Inès Louva vraiment, la peso bambote. Balobi dadi de moi, le boss, le maire, je te salue. Bien, petit frère propre King Kester, je te salue aussi. Il y a Madeleine, Madame, ma papa Jean Waï, quoi, na peso bambote, vraiment, t'as rabi, non, penza base, non, pas simbinga, na lingi bino vraiment mingi, vraiment. Je suis avec Pasteur John, t'as la ratoli à péter. Mbote, Pasteur John. Atozo souffrir tina sakanga munoko même ko lia biloko talaka na bandeko na nyonso o moteme tuti lia o simbite lobaka na nzala tata che o mitika mafinga zanga nyiso tika na lukumu dignité na ko sambwisa ngote na mona tata moko na quartier zanga mbongo me bato quartier ba pesa ndako ne valeur pa batela dignité ndako na ezanga mbwa mais ceux qui bana mki babeta bale koti bana bango batuna rafa kota papa bino aza ndako pesa talitina te me tata pesa ndako ki kilo. Mais na mona tata moko bela mbongo azanga tina tellement azana mbongo mais azanga bondumba basa quartier so bakoma ya ye so abika bongo bosso na ventire o namba to kutu bamona o comprendre na teso so comprendre tala ko lingaka ko créer on a bano makambo mikie ndeko nanga mwasi so ko landi composition nzambe nenga salela mukili za harmonie biso nyo sote se complétaka malamu kaka soke lekeki nde mabe tala mwana abotami lelo nano ali eloko te soka kufi baselo autopsie bakuta ndama nye mais ya bimana mukilité pali ata bibero sko nyane bimele wapi osakana méthode bon vieux zara balance yango moni so un peu sur le kimingi robeta kanu salité pe le kate tu ezaka calculer comment ngari mobe un peu ce conseil pathologique vie sozo tambola makolo mingi babene azanga mutuka azanga mbongo mutu bitambola tambola mais na remarquer bata makolo batambola ka mingi babela ka pe mingi ra na je bisayo au moins na te ba samedi dimanche batu mingi basimba ka milanga mai bakendo luka marche ya makasi net marche de santé pas quitter luka seni est-ce que mutu ko ngana ko sa marche de santé wapi nzoto papa question na nzoto te ba makolo ngana beta so ba Congo yon pena ba Congo ti ba lembuli makolo nyoso ba bimisi tout le monde a 7 fois lauréat ngana ko tambola lauréat maréchal ko tambola général te maréchal yebisi ngana tambola ba bimisi ko tambola nanga yo na bisao na osa benda awe États-Unis do ata crec ata 40 pe tutu ba simbi mutu o tambola ngando monia na marché tara na boka koloba moni vie pesa nzambe confiance so to lomkana tongo to kutani kolom kila lingi biso ba oyo po parcours nanga manka otena modèle mutu ngaza so na temili bo saba to tepe mais oyo mutu nani modèle coupé nanga nanu na so ko na za mwana 6 ans ba photo nanga to akala so ko tondina zaka shidoka jonde ba coupa modinde zanga singa fona si na simba era photo monaka yo kwani bamba tata mitala makamna bisa yo ha bon ezokota na oyo biso ba vérité à vie de ba photo msaka so ke na bwera ngo ezanga te nani siko yo mama botere ngate yo tala coupe na lero wana
Yo akokola nango. Oyo biloko na kaka. Vie. Donc on appelle ce périmètre na vie maman. Difficulté à passe. Et si on a netoko jamais. Pour nga mutoko nga d'abord un akobela AVCT. Oui, jamais nga AVC soko zakayaka. Tokuta na kokanga. Pona nini okobela te. Na lala na ba likolo ko lukambeta lokumu. Na lala na ba mbeti moko batikaka na ndaku siko na tia ba brique na sepo supporter. To lala na ba ninga na nga to onda 4. Boko lala be na obina 2 heures pongi pende ibaka mututu. Moko bouger na coin. Makola mbete longwa. Bo longwa likona soko mwambe. Anga yo soko yo. Olamki babeti mutu na mil kingi mama na za wapi. Ndote koti vice versa. Ndomo na bina bungi yo osomona bati balali basima na ko ba na avion oka toza sauver ba rescapé na mbeto. Yo boyamba ina na mbeto nini uti wapi. Yo bangu nini? Tala. Sans comprendre nga oza challenge à bagarre à vie. Biso tabata kwata. Et on a vu tous les méthodes calculées. So yokinga base na vie longola calcule bilela lela. Tika ko pesa matoi na bato bazo pesa masolo mabe. Tika ko landa bato bazo kotuna mulongo mfutema oyo moko yebi likambu te. Eza difficulté ya vie et le kaka. Na je bisayo. Pas signer ce coûte rabiso eza satana te. Mususu nzamba zo tester yo. Pour atteindre que pesa ko pa $50 au sakanaki. Alors tellement muto bazo sakana mbongo abona no makambu frame. Tango sali 2 semaines apiaka 1 mois mutapesi yo te. Siko meki loko funguer le cop. Ata le soko gérer. Et ana batu misusu yo kanga bien. Akola na âge mena makanisi bébé. Abima ceux qui a pembe mais soko zuka ma $50 loyenge. Mais soko ko itane ka bandaka masola promesse ndre mutalingi vie. Ah faut que sombe kola masangu na soya. Il faut ça ka poto hein. Masola nza ya nzala. Bon. Il a remarqué qu'on ça rappelle moins cher boye masola mia. Wambo mwezake. Soki mutaza pia kalanda na ba projet mbimbi. Et là on doit tonga ka nzoto. Obi to negisha pamba, il faut mettre la mikolo soya. Bona mia. Abeta ka ko baza $50. Kishikute ba e bandi. Nga moyo na kokaraté, asa meli debi altena kokaraté régime nange mesana boy. A changer régime. Bon. Abosen ke pesa na crise. Elle a comme pavala qui fait le gouvernement on dirait de on a ça qu'on a beaucoup foutai. Ah mboko faut va changer remaniement. Remaniement est comme mabe. Là on prend la transition. Il faut que ça marche. Yo ça kanawa ogoyeba. Tala. Soko ça kana mboko ko kufa ko tala. Na zo banuma kama mike. Biso moko nde to ba fautif ya biso. Ya komoni batika na kote ya biso makamba lisuma libabe. Tokokotsa baranki na famille pamba toko ina na baleki na biso pa pamba tera mutu na nuvi na yo pe simba fo sala nini lakisa mutu nzambe alinga nzambe selo volonté motema balakisa mutu nzambe te resoka kanga ba verset ya bible nda za na nzambe makasi lokuta na ko yeba bible me kotomba na nzambe za mabe neto sino lobani vrai église motema nanga lakisa mutu nzambe siko biseke place oza po simba tala tactique longola soni kota na mouvement so mikro pe simba te frame ko beta lisola pasi na batu te melangenge zala mutu tala ngato na saka 3 saison simba te ngana vanda touche 3 za sa copie na meke singa bi période na ngate frame bongo pona checker bande ko na kolia we bateka na checker yo na tu nanda e ba nanda ofana ke bagne mona fana ka na zela ka l'air mama imba banze mo nzambe na siffler wana pa ya commune sengo mama e na mona ba ya filo na kala ba kisu na fête te balongwa wana testa ko tuna ko ta ko va avanda kasa kasi ya za kana lemba te ya so na fe ni nene eza numéro 15 ah yo peso ba 32 na komi na po ngana chiki tona ko tona fente ko na olek to mona e yambela ba to bunga tena fanda tona le na leka ngana ba son wana technique ya roye so na ko na pamika amona na kati aye na bike ba mbinga na sekonda ko banda si secret mona mona saka yo koli ça va ça fait longtemps quand tu vas tu voyage yo koli boni mami cha zara kaka mbona bino no ka soka na sali tera on dit ah ndisi schéma mais so monika na koti ka boka oye boni na bike sao ngande ne ko sa perte na otana mutu mo rapide na oya na otala mutu na kana kota na tala boni ya papa zali azaku na zena oya lua awa
na opesa bendisi okomana tambwaka na tester ya oyeba moto eza wapi yo tambwaka so cheke tala na bano ba vérité ya vie bato misu okutani na nzela opesa mbote yo eza na transport ye makolo opesa mbote maomono te seki auti otala moto abeti poto azozonga makolo misu molili wana soka azo mifinga ye moko azoba bitambola tambola moni okoyeba yo tala omboka te na miloba namoni voiture bato na temi nazotaita to nde na tailo nzo na miloba moni bitambola tambola ozwi nyama tanongo dimine oyoki okoyeba okobela yo dava nde tokenda okobela ngamoko na lobelanga saka na mboko awa tala konuna mikolo faut créer lango ba dossier on est tous comprendre tout on a le ba pona olakisaka ke tantine vie eza pete na miso kolekela kaka so ozoleka na période kanga mutema so oza biyoko yoka bilula lula okobeba na vie sans que okoma na projet na yo po makamuso yoka na vie betio libako koma leki na ngana bongi avanga ya tisiko na zo bonga te ngana mwena prouver de erreur donc on a chaque fois cimetière ba tiapo na mikolo mais bana mike bakenda avant est-ce que ba wolela doser conseil na vie biso nyonso to na mukilo kwa ba joueur yo na mukilo e poste nini so za yenga bale matio kitio kiti okufa okomela pembo kosengo bima sababuka yo awa biso ngana na ngani numéro 2 musena ngako ko dégager mimema mema ngato moninga na veste so kami ekufi na kotindika pona bike mbwengi eza ndeko yo muto za promesse yo kanga bien po bakansaka so zi prophétie ya nzambe o linga te akosalaka posani ezwa yoka conseil premier prophétie eza yo moko landanga bien soko yokinga bien et puis soki nzambe apesi yo promesse eyaka na ndako te lokola facture ya courant bayako tikela neti nyongo yango oyo il faut tia mutu na moyo simba yokanga très bien atoke na église pasteur alobi ke yo konginda ekoya na ndako lokola ndoto te bateya biso lola balakisa biso ndenge kobomba nzoto na mokili po toumela po tokota lola soki bateyo mabe kaka lola okoyi na mokili pamba nzoko afe dimondi mpe ezoya te tomonaka bango lola yo koza wapi bateyi biso lola mais eza challenge poko malobi fo luka akoya na ndako afandi mana mandemo anzama amona lipa moko ezotula beti de tout trop moko nango aboseni babosanga lipa na kati ya ndako ntango okati bakangi yo moyibi ofere afingisi ye nzambe na bano conseil yo oyeba leso yo moninga na détecteur nga na kozala jamais nzala kobanda na ndako na biso tongo ti 14 na fa na ndako jamais nga so na fa na ndako tongo ti 12 heures clair te mbamo na se révolutionner na bimaka na temi kosa lopango misu na nga na baporte nyonso ya lopango oyo namona moto milinga likolo seke na se 10 bazola baolamba nakende na ndako nazwi na kati courant na biso mpona ke fusible ekei nakende mpa bavoisin botya filme moko batiango na chaîne oyo mpe na biso de lestage nzoka nali tv te nali fufu misu na tv zelo na moto wana kosa ata ochange tikango bakoloba makambo ya politike botya filme ado yo nayeli nyonso sobika ebeli base ebongo kote moko babombanga loka bano batangaka nga mpe bidubla tolambaka te tokanga maporte nga bimere mpona zo na tegli na sombaka ye moko nakoma bikomakoma solomeka baolamba chefse baolamba te wana azokotaka na question mamanga apesika mokango abala biloko osongekaka simene kaka lekobelerena maître sirena bepeshe otanta kaka papa oye baninga baya na salo abike naye kotangisa bango fufu méthode yo eza challenge nakufa mpo na yo tala mboko nasekina naopesa ba méthode ya kotala soko saka na Congo kokufa totala tokolela po kisa balela su mutu te bakolo na bino moko baleli yo te nga popela nalela yo yo ntima bakolo na baleli yo te nga nakende olela yo likola mbote topenaka na ntongo beni oza nai na nga nalela yo tala mama soko omoni bato ake matanga bakenda kolela te bayebi kaka ebembe place bato bamawa bazalaka ngai nakosala makambo esali nga mawa loka na lopango toleki ebele na kolelela wapi mesoi kaka na katika akufi wana nazokosana ke ofanda na matanga to omona nga na fai na matanga
ata na fani pembeni na seke na chebe naolela bembete na zane nani kambute mikumba na nga badossier na nga ndenge kope ezobeba mokata kisasa kovie kangi biso tokolela wapi nde nazolela bano batungisi nga na butu na malaria ya so moni kontaka olela mingi pembe nazata toko na tele bembe poza na njo nako mami ke gauche yo na yeli yo eze sika kolela nga na yeli yo tala oseka tala na biso ba périmètre Congo makambe komi ebele obunga te makambe koma boye remeka so mangwa kunde bembe otoke kunda na bato ata photo bembe kaka ona basani babwaki kende place matanga ba olele bemona ba photo babwaka na le bembe kete sai ba yela gaete to yela do kana kelele bembe ngama ba dossier na ngana ne mama ya misi nyonso bongo na kendo lele bembe yo saka na via webi lar to komi yo pa eso polo longwe kisasa tala na bana makama mike nga kutu na zai seri moko atana kele matanga ndeko na biso azole bandeko na biso baolela mena ocheke tike ya tika na kolela pianga tike na kenda matanga tike mboko on a le baba méchant vitala pose ka mutu na vie ole kana pas cité mama mutu kolanga jamais na seka mutu ngate bebi ngate na kuti muyibi na opesa ka faute po ayibi mais ma démarche bande ko komela epa koma muyibi ozalaki era sangaki na fois normal bo pia ki ye ero akende ko sala musa po ba futa ba boko futa bo futa ki ye er likambo ba bise kuna ka soko pesite lelo makambebe e bebi aya ko tala prise suka na yi na yiba tala ko ela ko juger ba tuté po za saint mo sans tuté lelo ko sala bien makamno ba yebite ba ningo pesa ka faute o yebi lobité na ba no vrai tant que muta mukili na ko pia ka muninga faute té tous les cas ça permis et tala betite la sakani ba boyi et yo zana mwasi na mwana zo seka libala baninga pe panzani oyebi ayo sala attention mama basomba banda kuna silence babeta tolo keno tala bango lelo bateka ndako na bango ndamu ndako batika na coin bango mokutu bato batekele batonge test bakoma ogangela ba bango bato botekela ndako bakoma bakolo quartier bino bakolo quartier mama locataire sakana bobwa kama ya wate bako kende kasho bokomika papa koko la kuna biteka teke osakani eska bana babetaka baye na quartier koma manka mukilo foye bakotambola conseil seka mutu na cercueil ozo tala tala ye atanga tanga te tika ye kobonga basela ngo calculité okoza la zoba be koma kombo na ote me kote ko beta ko par luka mbongo champion nzamba za suspect alamsaka makambo batika apesa espoir na bato bondima te na famille yango mwende ronata soko la pauvre piakel nani bimela mbongo me bombisa ye maloba malamu yo pena batika we ko simba mukola ko zwa pa kanisa yo bokanisa bato na batriko elembana kola netoko comme si bazana via manka nzoka makambe batamaka na kati zaka ya malamu yo loko otangaki ma classe mo loko kokai ko chola nani ngabana ngaba sakana bana bandeko te ba befsela nga bango tuzawa au premier mi-temps c'est deuxième mi-temps kintswamina on a bana makama mike so yo kinga ko pe mututu valeur bible lobinin ala kele mama be mutacheke likana est-ce que ange okita pe relation que ba pile musa ko zatina te mazana bandeko minene sima na ye baboya epo na kwiti na loyenge mais soko memi camarade na ndako wana bapesa ke bakope pa bo abongi mutu musa ko na cravate ba français bele ma aventurier na mona mwasi moka kenda la nombala français abotie bana 7 akosaka gouvernement ngana ko sala tia sala ka te bana ba 8 bakoma so saina mwasi olobaka nini okosanga kende to sakana moi 3 mois français qui tirent quoi ba bombe remaniement tu vois on fait que sala sakana Hollanda français mi bala français na kodefa ba maman pe ba ko ko bon tel ko français ba gros mot c'est combien non c'est peu il faut ajouter ya ko futa na ba sami ça tu ozo quoi na ça français non yebisa yo deux fois na lingala ba ko pimela ko gangela deux fois na français au monde yo ko ba un bando ba na o poko soa ba ko mo la sona ba miliki mama deux fois na français ba ko personne ba miliki o deux fois na miliki pebi kenzela miliki ndenzela français o zana le on a appelé ça c'est combien c'est ridicule hein Baxana ça mboko yo faut tala pistala na bana makama mike zana influence moko ya PTT donc moni na pesa madame conseil
lupango biso tokoti mama na boyi tozana bavoise bosololaka mais na moni esololi na oyo ekomi ya suspect surtout soki oza piaka oza na mwasi moko alinga biliali akokoma songe likolo mapeka basose baninga oui soki akeka kotuta pondi mpa baninga okaka na poka mama koko esani nango oyo ora fanda wana akefanda na munoko ntango tuta pondi mobali nanga mikolo bafute te wana tuta pondi bavoise mpo aloba bongo mpe batielemi mingi nayebi biso mobali nanga oyo abando otanga bisika nyonso bofutela kuna babengana biso mpo na songisongi ndenge eza boye garanti na biso batikala nango ozopwata nini yo mobali otaki na kantine liboso bazela nsima na pompe mobali atelema lokola nini takokamwa bino tala makambo naloba oyo tomona makambo biso oyo tala mboka mama oyo mboka te nazoya biso baverité soki oyebi teknike ya kotia kimia na ndako te okokotisa sata place aza te vi kanga monoko pasi oyo ekomeli yo lokola nzambe aboma na bomwana te eseka ayebi yo nzambe akolekisanga nzela pasi manunisi nga par rapport a bato batie mbongo basepeli me banuni te oyebi teke moto amataka bisi na ebande soki akiti tina soki aterminisi aokelaka mbongo ne mawa te mpo akonsome étranger malamu na bito so na bilokuta omonaka biso atokitaka na nzela te moke zongiselanga 200 mpo trajet eza mokuse yo makambo na aloba ekota zonga yo mona oteya yo kati na oteya alleluya bando yo ka ba alleluya change jamais ayo eza kwata soko yo mokili mai mai kokufa tanza mena motema kende kopi so oza piaka kanga munoko ndako nzalele kama soko oza na mbongo muke oza na souci ya kolia mbongo eza muke banda kirdo ke na pompi to kama isa oza na posa nango mela nano ekote telema place moko comme ça tango tiama 3 bitabe tango bakse suma yendisi ok ça kolo bapesi masolo mingi te po okwesa ngona se ndimaka na mutilo kwa mokonzi ndeni kuna bongo bango tika ndisi tala vraiment nazo tala sexinga na opesa bendisi ya kalikila ko vivre na Congo po biso bokima Congo bokotika biso na nani biso taba challenger ngata bana 13 bokuta ngao bano bazokola ndenge nini na salaire ya $10 c'est technique de guerre bana mike bachaka bango tite so bata mwana soka ye moko nda zaka somi 3-4 changer bango système de jeu côté bango régime potopoto na chakula imbwa loso balambe sika moko na pondu ebele place moko na bana makama mike mabe na onde olingi makama minene bana nga saki miliki te bakokoka te yo kokufa tiki bango bakotelinga na winzi na kisasa pia ko misale longba yo na basi makama makasi basi ya français bachaka mibali mal à l'aise lokola tanga ki asaleli te ke ti sacrifice so na kotinda bana ndako pa prendre marmite pa pitiriri mibali babima na bana ferité basi makama makasi mibali bamona rapasi oyebi ke na zai ko sala bafuta ngame na longwa quartier wana to longwa ko landa lipango sima te to zo futa mbongo ebele ngati to longwa na kokoka te bana ngeze éducation yo tokenga manjo kota zero d'abord si vous changez côté côté musique vous avez un avantage pour battre côté la bino mingi te faut faire côté lenga na nzungu nga côté na foot après côté langa OK mboka wapi muke temo sengi kiti ba voisin na ko pema na sanzete we côté zoke loka azaka kuna ba yeba nga ko yeba na te ba yeba nga ko defa bazo pese po ba yibi ke na defa ka tongo ba tinga ndako ye vient na azaka kuna otali zelo otali kotozoya okoyeba okobalukana nzela ya naki pano mena koma kite ozaki shoki tala ngamu na seki tala non pesa ba périmètre tala ki ça ça bi jete tikela biso ya kana coacher okino ko sepena nzama moni mukili bien et pas ngera tarate et d'abord nga so ko mena ofane sika o mama non pesa conseil soko zana ndako bayaka mingi foti na bayelaka nini pona mona ba bofre musu ba po ba kwesa mobile tango libale kufi ba wangani biloko nyonso baliaka pa nai yango moninga so na zana madame na monika na tino mambonga soso soka ba bayaka ka de na ba madame so monika ba benga na nunga po sa dépense ate zana ngo papa ba de wana ngana baka bongola ngo pondu bona pondu mtokolela moninga te mabakute chela bango ba solo asimba kango misuna dunda ba solo abololo
otiki pondu na ndako epa na ngapa kuta na soso zonga na pondu yo okoma tamba kabola na linga ngo mingi te chaka muke na benga kiyo chargele ye on commence o memela ngo mama oyeba bitambola tambola na ko funi ba document na oyo po ya to lapa atoko mpeme na ndako faut doubler papa ya eza ko ketongola oza pondu na chargement ba solo yo tala on peut me rendre na sekina no yebiso ba mutu oto na 2020 na ofungula ba périmètre carré na vie kanga soko za beau frère ko tala mwana isika kete tala nde résultat ozo pesa na libala pona mwana mususu ngoba ina saka nini azanani wana taliote tala so mwana conduite ye munene so ko pesa nga facture na ko kanga lupango tu na pesa na salaka au moment na zo futa na mwana bino boye ba ko tuna ko na bana makamba mikile tala so yo kinga avantage botulisi bana na loenge boluka mi bana ba français ba ela bino bana ebele sa misala kako kritika gouvernement na TV on a pesa conseil landa mobalo aza courage aza na promesse à vie atanga te soka za bagarre ko bomba mwana yo malamu on a bisa yo vie ponite po banda ku nyose sele songa balabala bango tu ba sisi classité ba ventilo ko biso peto za ba courage pe baza to mona bato ba batanga na mona mwana o ba tsholoka na famille tanga na ko yemba ne wana koma mutu munene vie eza promesse nzambe botala ko bato na parents elambate tala ko mutu na kacha vino ko bimisa nini combien de bana ba tala ko kolisa bana pa bande ko mama na peso conseil moko so ça na mwana ndima kufelo na makulu ko tinda mwana congé likola pia ko yo ko sepela mwana ke congé pa yaya azolia na ye mais bitinda nyoso mwana kenda ko sala kuna komande ya na bango mwana ya mukema koma ko torsionner ndako ndire mukolo ba pa ke yo kutaka mwana ye munene nzoka nde ya misala mwana mukia koma na motema azoka poto kwa basoda bakenda guerre na mwana wita papa na azosenga to zonga yo ne bakose aliaka bien tala mwana mwazo tala banka bu mama awa to ka pe papa osaki boete mabundi ye papa ozokola yaya boza na kosoka da 3 mois mwana zokamo faut soka reverser ba robete mbata bana na baza o mwana muninga na zo sopa mai na mabela zo ba mutokotala yo peto mama na roya oragangela mwana sopa kwa bino pe yaya kolanda bango te yonde na pesa autorité yaya komba tala na bana makambo ko pesa nga réseau le loté bino to tinda bana ba congé kufa na mwana maboko mwana taza piaka na baboti na propre ko sala l'aise que akine pa bande ko zoli asoso me makambo zo mona ben justice ba ko somba bilamba sika ya zongi classe na chemise ya moi ba tongele bitonga tonga bana bango ba somi na ya bien kechi na ya tombola tamula ya cheba papier na mbango akoma ka le chèque pour que le kilo bani ba zena ba koma l'école à sika esa cha vivre ka yo kutu bien ko batelo na mbula na bana makama mikia so zo comprendre ngas et puis tellement muta onyokola ya kende église mikolo nyonso tagi tamba na mutu afa bala zo 5 sabana prière mwana zo kamo muta nyokola nga ko saka prière so mwana boya ta fundie ba kondimela e comment tant zo kende église na taki bina nyonso na mabondeli azo ça va ta quartier pour pas payer valeur mais nanda zo nyokola mwana ba ya batu la n'ira pas kende te pas comme ça boy yo pe likola piaka ya na ko saka mardi ya na ko saka jeudi omona bana msuba kola ba tombokela ba parents mwana ina papa na epona nini njoka nde ko tatina ke koncha kende de formation militaire mwana ko mwana wakenda breveté commando bikomba komba ye torchonnage moi je torchonne tala lo pango ko église mwana ka boy ape mate ya pomelati ya tala bidon nge kende kanga cha ba bidon na pompi mwana zo kamwa na ya ninya ba kotinda ke no somba mapa mena suka soki mapa esengi ne ba pesa ke mikokoni ukoyeba balinga ba chemi ki baza kosa yo chaka nguba écoute za kitoko ukoyeba yo mona makambo soki biloke beli ba chela ke mukie soki elale ba kineli ya yo boya katetala misini yango bato Nicole Kadia diarrhée okoyeba tala to mona yo so mona mgazo tambo na ba novagine tala sexy non pesa ba périmètre carré mwana mgia ko motama na bakisa ko diarrhée ni ba tetra mwana mgazo tambo na ba tetra ngira sa suicide pepe ke na lira mingi biloke là so na mérite libumekole ekoleka okoyeba tala tama comme na lo ba sa comprendre nga
changer na otena maseki makambo eza sérieux bombi makambo minene bokosa na komba alléluia nzambe nanga ko sala kate yo quand soko bongi nzambe yebi avantage okoti lolo mi bakanta soko bongi na mbongo nzambe linge makasi lokuta batona batonda na bagafa minene na poso frère na bato l'église lokwa ba terre so moniko pambola nzambe asali na prière nanga lokuta ko pambola mesa nzambe lingi yo ta okoza ne fort okosala musalo ozamba e futi yombo mbongo mais makambo nzambe ozate ba no vérité